Bonjour, bonjour, papa et maman la grâce. Na ba maman, na ba leki, na ba yaya, mbote mingi. Esika nyonso kolanda biso toko upload vidéo o tozo senga o penzo partager pe o like parce que tozo sana ba short vidéo ya ba biloko ya mike mike ya ba connaissance ya mike mike comme ça to bando sa ba live ya minene. Lelo eloko tokolobela eza oyo babengaka warning ou bien attention ou bien tokolobela pepsoda hier omonanga liboso ya bapepsoda nalingi baparent batala pepsoda tezomonana bien te ezomonana bien te ye sikoyo tozotala yango bien. Peut-être osombaka pepsoda outilisaka mais otangaka te oyo babengi woni tala pepsoda oyo eza Colgate oyo ya tribunal tala balobi ni balobi pepsoda oyo okoki koutiliza yango te na bana oyo baza na se ya 7 ans. Donc na se ya 7 ans akoki koutilize pepsoda oyo te. Des fois, biso ba parents sont que shopping. Tout le monde a ba solde aux yeux pour l'endroit mais moi na c'est à 7 ans. Donc pour la kolo à partir de 7 ans avec utiliser pepsoda OT. Pour la nini ba maman bandeko pour la nini il faut tirer attention na biloko toujours tirer attention te toujours salela ngo kaka mais réaction na on nzoto peut-être ko yeba te na mwana ko yeba te. Au moins ka mwana comme ça salo ba fièvre au moins ka mwana comme na ba réaction moko ba kosu moko boye yo ko yeba te ke o wana se koti na makila net oyo Colgate gel oyo balobi mwana na se ya 6 ans ko sala ngote children of 6 years and young te oyo kutu balobi bakosalela yango mais faut bautilize moke bautilize moke donc yango nalingaki topartage na bino bamama la gloire e bamama ya de grâce na bandeko na biso nyonso baleki bapapa ntango ozokende shopping tire attention na biloko eya biloko moko mikie biloko moko boye bato bazotia mpenza attention te omona baproduit batie na kati ya biloko oyo ekobandosala lizo wadani ekobandosala baréaction na santé ya mwana baréaction nango ekozala makwanza baréaction ekozala te kaka na monoko ekobime partout parce que moni monoko eza omona to toposala makili ezalaka donc eza na contact direct na makila ekoko mwana komosala ba fièvre mwana komi na ba kosu moko okoyeba te ba réaction biloko nini ya ba produit nini ezosala na santé mwana yango tonga tosolola lelo na sengi nzela na shop na yebisa bango na osala babino donc if you are talking about that they don't care. Ok na sengi nzela yango na otindelo mama okompa tokosola masolo mosusu loyo na ngaka warning tolobela pe ba warning ya bakisi tozomela ba paracetamol biloko mosusu oyo tosombaka biso moko neti bakisi oyo toza na droit kosomba donc tokolobela ba warning nango des fois bapesi eloko okipe te otanga danger na yango est-ce que comment utiliser et comment co-utiliser yango bato bakima eloko eza très important même na yo même na biso mikolo to na bana po ba réaction mosusu ntango banda kosama yo koyeba te ke eza produit wana otilizaki nde ezosala okoyeba te ke eza produit wana ata pepsoda tosalelaki nde esala biso boye tokoyeba te yango wana tolingi tozala vigilant tozala vraiment alerter na bamakambo mosusu ya mike tozosala po même bible elobi mon peuple périsse faute de connaissance. Donc moko photo tcha ba connaissance tozwa makambo wana sérieux ozosomba pepsoda nalingai vraiment nalakisa yo pe bapesutanga bapepsoda tanga eske ekozala utile oza na bana mike tanga mafuta ozosomba shampoo ozosomba tanga yango tanga baécriture wana kotize kaka te biloko mosusu ekobimisa yo makwanza te biloko mosusu baréaction nango ekota même na système na yo ekoamplie même système ya bana ya basi ya mibali
Donc eloko nyonso tozo utiliser tozala ngele na yango totanga yango est-ce que ça age ya bana na ngai, est-ce que ça safe na kati ya ndako na ngai, est-ce que eza ndako na ngai eza protège ko zwa kelo te po ba solder yango bo ba solder ba personne moko yo bobuki oyena na ndako bana no ba mi ki zo pesa bango ya kene ko bosser tia personne tia même ba brosse tangango. Est-ce que brosso eza mwana ya âge bwa ko salela ngo mwana âge bwa ko salela ngo donc toza na ngele to mi batela pe to batela vie o nzamba apesi biso eza très important yango to ko rendre compte na yango ndenge nyonso tozo utiliser yango ndenge nyonso tozo salela ngo ba ote eza na okanzo to zongo na mabe non eza vie nzamba ako rendre compte na ngo pa nzambi yango na tangaka ba warning tangaka ba danger eloko zo utiliser danger eloko zo mema na ndaku nzambe akopambola yo. Oui mama, partagez les biso au like au partager au s'abonner tozane na posa ba abonner poto banda ba live to kota na ndaku to bando lakisa ba biloko akomela to bando partager ndeni akosala pona ko lose pona ko detox nzoto na yo pona ko donc biloko na nyonso mike auto sala to utiliser to moni ke oui ezo sala to partager ngona bino nzambe apambola bino journée malamu na moto nyonso kolanda pe na ntango nyonso kolanda to tombeli obolamu nzambe likolo na yo pe na libota no baba.